Congo check check TV. Yasiba Mutombo. Congo check check TV. Yasiba Mutombo. Salut na ba fidèle non c'est Congo Check Check TV Yabino Darling Love Ye la canona. Mbot encore dans mon boss mon patron papa Sibou Mutombo depuis Allemagne mbote na yo papa Georges Zunga tete la ke mafumbe ba mbote na vraiment belé. Toujours Darling Love l'émission na rendez-vous des stars. Lelo na rendez-vous des stars na yambeli bino des ozo na kata plateau po ba actualité ezali bino mo bozo yoka ba fan koto bazo déclarer Tendresse Dibinga la sirène azo diembela na succès ya Karine Mokonzi Jericho Betox pe akomi ko finga Karine Mokonzi toyebite ezapo na nini ndenge Karine mibenga kaza Michael Jackson ya monde internet mutaleki azate yango pe est-ce que bango bazo finga e pona bongo bien ndenge nini toye bango vraiment na obana na Tendresse Dibinga o naza na pembeni bonjour Tendresse Dibinga. Bonjour la cadette. Angaye tabatu msusu nga Tendresse la sirène na ba mingi te na bebele na kati ya émission donc merci na ba so landanga o balinganga o monanga je ba o sepela merci o linganga te je m'en fous toi que subola le belange loti na ka Tendresse nga na zape bo tosa et tant que état major merci. Merci beaucoup Jericho Betox. Bonne santé za malamu Darling Love talara yo donc santé za nango bien na rythme Congo. Donc ngana Tendresse taka nde tokutani ngana Tendresse to otambo na biso makolo to na biso na kata bandal quoi donc biso to zaka ba frontière te et puis nde to otambo na bandal bango to ebisa bango ke tokutana mais tokutana na bango te donc baba yuma quoi donc merci beaucoup na bande nyonso ba na Congo check ya boss Sibi Mutombo talaraka tozat. Merci beaucoup Tendresse Dibinga problème nini ozara nango na Karine Mokonzi ba fan balobi oza na succès te ozo diembela na succès Karine nini esila kate yo chaque jour chaque fois émission ozo sala émission chaque jour nzamba sala azape mwana mutu na lobaki ne lika comme tu as mal choisi l'adversaire. Il y a des adversaires qui est adversaire minuscule. Donc ne kandenga olingana. Moi la poto oyo a tombo la téléphone naï pour nous commenter ou bien ordinateur naï pour nous commenter pour nous finganga a manquer respect un. Wa lo ba déjà que non de ben succès comme neli. Na bien succès o ya zango ya nini. Na richesse za nul za zéro. Et ça moi la poto oyo qui na poto ya DV loterie. A moi la poto te a tongo lokola a mandat la duchesse. On dit la mandat la duchesse à la grande nanga. Azo kwa bango te pour mandat la duchesse ça moi la poto a tongo. Baba na poto tu ya tongo ezaba o ba finga te o ba benga na téléphone ba o conseiller nga. Mais ba o ba o zota na bango. A commenter finga ke ba page manga buzo ba masoko mi kinza wana. Ba se blo na baba na poto o ba ke na DV loterie. Ba o ba teki na ba lupangu. De ba na poto d'où moi na poto za clochard. Premier au 30 devant na ordinateur YouTube sur YouTube dans la musala satazani papier ni dans sans papier tene le côté yo no te pas finganga donc o azape moi poto se respectera au fingate au loba comprendre et puis dans loba so bonga zo finga e boye lika comme ndele parce que yé à cause de ma famille na biso o ya kufi biso to kufeli muto akufi azali cousin nanga makila nanga yongo nazo kota afinga kinanu afingi mama na biso o aza tante nanga afingi ndeko nanga Monique ayako finga pe nanga yona lakisi de quoi je suis capable yazo yekola donc nazo finga yi au moins le teke ko tamamba batu azela kala mingi te aba ba sere cotisation ya kunda mama na yo aza na AVC po mama na aza na AVC azova na église donc on a kota mamba batu avanda asenga nzambe na ebo limbisi nzamba ko akizeta mawana na nzota mama na ye aza na AVC ya biso obit mama ko ya finga ya mettre mbata azwa kanti pe mama ke toka mai a lamba fufu mabo mibale zo sala bongo ya ye mama ile ko mndele alala ka boui akom déjà pave donc bozela yo le ka mndele za kala mingi te ozwa vraiment cotisation na yo. Ok, tu n'as pas maman na ba kundu aza na AVC kuna na église. Olo vandaka otanga komodo ezala malano ya suka. Ya liboso pe ya suka na kombo ya makambo ya famille na biso. Maman batato la pa yango. Et puis je t'avais déjà promis, partout on attend au monde na yo na betao. Tu on na otambola boy. Onaza na la recherche na yo. Na luka ka partout. Et puis il y a place dans le monde ça peut-être na peut-être déjà les kengando. Et c'est ce que yo.
yo benza faut na beta et puis ba pardon zo sengaka na conférence o tchaka ngana batu ba do tchanga na yo wana na sina lobaki bien avant na limbisa yo maman avant na limbi d'abord na micro na yo avant na limbisa le comme ndende zo senga ba pardon wana il faut oya ki on a média to so na média ya ko senga pardon de na média o sengi maman mettre mbata pardon o senga pardon frère motima bona mutu et puis o bengi ngai place na Rosana bengi ba cameraman yanga yo ba yo na betio écoute na internet de la tikio et maintenant et quoi apprendre yo maman to ko tate o bona maman eza o maman mo boya zoba ba bio ko ki makambo ngote ko saleli e boke ba Kisindora ba Sandra Lina maman ngana ngamoko bango ba Sandra Lina ba kisa azana ba compte na bango ngana eko ndanga ngana eza makamususu eza kutu makambu oyo ya bango wana te ayebi abanda ba guerre na batu so comme ngona ngeloba so le ngona ngelobi po a déborder a finga ko ba famille na bisu donc moi na ponga na beta e na senga batu te ngana otindele batu te ngamo na beta e nga et puis na yebi kaza anémique azana tiber ya mikuwa mama poto que nous avons souné na côté de la prison na côté de la prison forcée moi otambola ezate to bokanele pena na bete ye ngana camarade nete na bete po te ya ye malgré tout ça va ça ba pardon na boyi na ko bete fo le gars na télévision o nga wana ngwana au moins o leke o vana mama batu mama na zo bela mama na bela kala mingi te to o tel mami zo tanga pour déjà on a mort vivant tu a vendu wana comme ozo zonga mama no kala te comme manke mama batu yo mama na ko la teliputa ba ka ngeli puta asumbane pa kusali sokonde nyama lidusali tata no nyama. Merci beaucoup Tendresse Dibinga. Je recommande que ça mon entraînement. Nini yo pokoti okoti na ikiri ya Tendresse bo bunsaka Karine Mokonzi ou bien nini yango yo pelisusu. Darling Love ngana ko bundisa yete ngana obete pona ajo et puis na PDT so moninga na sala baboye wana baboye parce que na laksaki na ajo. Moi batu na wana o basala sala ba page anonyme wana bazo finga ba bêtise makasi na éviter métier na opesa bino ba bilo na capturaki ba conversation na capturaki bo l'exango bo ande bazo finganga ba fingi tina mama na ngai donc Karine Mokonzi na batu na ye ba fingi tina mama na nga sali nini mama na nga simba mi po yo koti makambo ponga na koti makambo darling omoni mwana na problème neza nini afinga batu na Facebook na privé stanga finyo na Facebook na privé et koyeba na te sikona ba fan oyo ba soutenaka ye o bazangelo kwa kosala ale ba olobake biso ka nem to finga OK ya finga batu na ba privé leti sikoyo auto komelanga na privé nanga et puis na kamwe nenga koma amina nga na Facebook nga na yebite donc azana ba page Facebook ebele azana ba Facebook ebele afinga batu na ba privé aluka makambu après batu ne balobake ya kalikila bino te bino nde bofinga kaye oui loba mabongo kasi yango na lobi kasi te pona minute oyo zokota makambo yo problème ni bowelela na ngana zokota makambo wana po atusha ngai moko afinga nga moko puis ninga zawana ngana ko luka succès pa na yeta est-ce que ya sala nani ya yeba asala nani na mboko po ngana luka succès pa na ye ngana bandi internet avant ye ngana sala ngelo na ngete kama na ba CDA na Congo na pesio titre ko sombi sedo mone longi nanga nga luka succès te nga ko luka succès pa Karine Mokonzi te azanani yeba musicien mutu ba fabriquer nga ba musicien te nga tilelo na yamba wera te na yamba JBT na yamba profiter na émission nanga mais ya yamba bango ba sala e ba fula e melelo ko mo finga bango donc soki pona tika ko finga il faut ya patika ko finga nga et puis o finga nga mama nanga aboti biso nyonso tout na papa moko mais ye mama na bota na nani mwana lisumu ba boya ye papa na ye papa na ya boya ye asalaka ba télé réalité alaksa ba tombo ba mari misamu alaksa ba tombo ya ba pepe kale alaksa sko ya papa na ye asala pena devant nga na pesa cha téléphone nga chaka o moi bilo asala na ba direct wana mama bilo asala ka wana so pa ayeba na te so azaka lesbienne to azaka moi si to moi mobile mama asala ngo sko na tombo papa na ye na téléphone ka bui so asala ngo nga na ko pesa cadeau o moi bilo msu petio na zo sala batu bazo encourager za bana poto oyo akenda poto azangelo ka kosala mutu azo raisonner pena tiki famille na passe na kin ako soutenir mwana na te mwana naza mwana lisumu lelo songa na zolo ba pona mwana na parce que atusha ngai afinga ngai yango ngape na finga kaye y compris na ba fan na ye ba fan ne oyo bazangelo ka kosala otika famille na Kishasa tilelo bazaka na télévision 14 pouces o edaka bango te otindela bango l'arte allez okoma ko aider Karine Mokonzi lokola mvuta kabino et puis boye ba ke bana poto
bato ebele babenga bino ba téléphone na kini ba journaliste ba théâtre batiaka lititi na sala olemu bakenda kozonga na bakasangulu na bama ya ilia bamvutaka bino po botini na bango bala mais faut toloba ngo nga so mwana pota tinenga $50 eza $50 ya bien nalia bambonga mabete otambola na bandal moto kuti bino tendance tibinga na bandal otambola luka ye na oti ko luka ye nga vraiment na oti ko fuye ye ko to batete la ko ya na ngai na bengi vie na nga po aza vie na nga na bengi vie ndeni nini o travail ko to bono sa tamo boy ne to kutani pe na yo et puis ya zolo bakie ya za mukolo ne ya za mukolo makasi nga na vie na ye moi ce que bana baluba shima ni matamba ce que ezo kosa ye albo tendresse aza mukolo ye mo na za na tatu aza na lingwele abomba on a tatouage. On se comprend. Donc atika ngai pena na kotika ko moninga na kotika ko bana mwana na mukolo otika ofinga nga mukolo otika ofinga wera mukolo otika ofinga nani Fabrigas mukolo otika ko finga fali pupa o makolo na ye kuteleki na kitoko biso kutu ba mi ba to lula ka fali e bongo yake no kofinga fali to pesi bango devoir to tini Marco 6 amonite ata na page Marco 6 yana ketasi tala mwana fali ne aza beauté yo mabole mabundi Qatar forme no yeba na rate makolo nzoku yo za mutali bosa ko mena batu likolo kilo na likolo kilo ngalo kolo nga yango na ochabwe yo sko chabwe anemique acha ndeni acha o lokolo kilo yango ngabela bi lokolo ngaza kilo te na mwa mobile na cheboy siko ya chabongo aza nemi kaza na problème santé attends kilo baba le par rapport à ndege la vitesse à gêne internet bino boyebani te boyembe zela darling omoni bilo mususu ba chroniqueur pe mususu nde ba yuma na otolo ba anini tendresse aye pour luka succès te na poto déjà za na ba fan ne batela ke na poto vis-à-vis même na kini awa so sombi cd au monde na ye nga na ye na za na identité na sara théâtre na ye na chronique siko ye auta mon pono na imika aye libiso na internet aye uti na kindumba na ye ya salité 12 ans qui faisait 12 ans et pas il mi ban na 11 ans vieux beba siko aye na internet aye ko ba benga pe journaliste en tout cas merci beaucoup RTG ande bolongo libiso ye pour aye Toto baki nga baki soka zanga tanga komone ku ya tanga ba komone ozela nga lo baki so Karine Mokonza zongi RTG bakatanga loboko parce qu'il a touché place au ba toucha raté au finga fali yo finga fali na RTG batika ko wana et puis Pius Mwabilo aza député vient na biso au moins ba mal éduqué ba impolite ko vendre bango chété parce que RTG bandal koloti na souka bango tout baza ba intellectuel baza ba intellectuel et puis je profite à l'occasion pour saluer Fifi Siwa Gloire Langi Grace Temo Raissa Vandili na zozo mena botaka moi na ngal âge 18 ans de diplôme avec 62% de biochimie. Il y a mon bal yo. Olongola zemeye jeki a 8 mois. Oui, alongola zemeye mais oui. Alongola zemi malbalongola pele matrice. Ndezana akobota ka TV de mobimba. Bota abisi so mbel mi balé. Moba nini asa so mone de mo vimbi. Mo côté. Mi balé ngo pe bazoba. Mo bala ngo mi balé nde. Tendresse mo bala ngo mi balé eza mobile nete. Aba fuba bien futaki mbongo. C'est là, eza mobile nete, eza mobile moko boye ba fabriquer. Aya kozwa ya kotise poto. Po yene ngaza na poto ebebela etela mema orchestre bato memio ekeno poto. Bake ko refouler orchestre. Je pas push. Et puis vraiment il y a vrai le kilo 1. Bakenda États-Unis. Ko kita ba refoulaye. Bato tu vas je pas push yo fuluka. Bato ka ba na Kenya 4 jours na kasho. Kaka boy yelo ko tosko yo mo continue hérité ton akesko poto. Moi ta ke mo saye. Donc yende mazozo lokolo kilo. Moi ça zanga mabota. Na signaler na ba fan oyo ba lobaki Jerry Kobetox bo lobaka pa mabo biso otambolaka. Au moins na bandal to PCP devoir aya na bandal atambola. Ya ganga ka lobaka nga na okota bandal. Aya bandal atambola bandal ba Weranson, bandal ba Fali Pupa, aya tambo na bandal to bone makolo. Amela ta whisky. Bon mona kufi mola melaka whisky ba. Ata bière ba mwana okufa lika ko mdele mukola melaka whisky amelika bière akufi anemi akoti ko melate et puis munoko solo mwana wana munoko solo lika ko mdele wana bon umanyele alia bazoka ernioso alia ka bazoka na munoko po nini alongola sola munoko mauvaise haleine yo mwana mo munoko bon po nini et puis nalobaki na yé ali bolo formal lika ko mdele ba aussi bien li soro pente na muna libolo
wana mwasi tendance dibinga nangi na lobaka boye nangi na sinali na ba fan bana poto nyonso tu oyo moi makambo tolo bango euta pena mutema ngana ko tikala ko finga Karine Mokonzi timukolo osenga weranson pardon tala mwana mobo tezela na tena kota makamona c'est parce que zela na bia zela darling on va que bino ba journaliste ni so ba yuma mundeko na bino sali video le bina ko beta wera banana wera tina mutu nyonso na lazamba bozo encourager ngo azempoli makasi na ebisio azempoli basaka de la forêt te ala bato ebele ala bana ebele basoda nandeni tangani naza koni monzi nandeni ata la portion te fi libabien alibabien nganga na te omoni siko makambo esalama nga nazo informer bino obike ba fan mo ya Point Noir ba oto benganga ba fan mo ya Point Noir ba oto benganga batindelinga audio balobi Jerry to kita Kishasa to ya kosukisa mwana wana ozo comprendre tozo ya kokita Kishasa to sukisa mwana na kofinga tout le monde te et puis mwana bato to balinga ka ete mwana libebi bona isa bato bana poto ba comprendre mwana wana bomona teke o abelaka liboma amelaka masanga te amelaka bangi te amelaka eloko te poso kameko bena biloko wana akokufa po aza anémique aza kana tibera mikuwa sikoyo batuna ngalo nesala ke bongo ezali papa na ye makiti neza na infection et bimi esale malformation na komi balé makolo na ye e baluka et puis ya mi balé mayele ezalaka ya kokoka te azaki zengi bana amayela kokoka to te na bana bafingi. Merci beaucoup Toko va déjà presque la fin émission tendance dibinga rando na yo na ye et aussi la mukoni nini ozo ebisa la ba fan no parce que to chité déjà na ba fan nanga boy ba o tout bo pesanga confiance vous ne serez pas dessus ndena tambola boy na tambola na ba cameraman nanga partout na omona ye na obeta ye ata zo tina bato ya ko bunda nete na limbisa ye ya ko bunda te me ngana bundaka na ko bunda na na lakseke na ngana bundaka me ye na ko beta ye tina suka na ko tie bomoni na taki ba chaîne na cadena na o lakse déjà que somo makambo ngana osala ye jour na komona ye na tie ba chaîne na tie na cadena munene na bitabele mbala na na forêt parce que comme la rage makasi bitabe sili azo kipete amoni mangalie combien de bitabele comment lekana c'est pour la raison bozo mona akomi ko finga ba wera afinga ba musicien ba sala ye yango moni ngata neza na sa charger na ye pona ko apprendre que prochainement mambo bato akota ka yango lisusu te abonga mandeza na kala te mama na yakota lilita maman na ekata kota lilita akolela comme ça maman na okufa jour na osala émission na omela ba champagne na obina ya yo kapasi bambote na ba fan na poto ka bona mbote na ba fan na ngai Godefroy style Kande Zalaka Amanda la Duchesse mère na ngamoko Amanda la Duchesse mbote na osima maes motema Jansi Mayas merci sur la grâce vraiment merci na yo. En tout cas, numéro n'a plus 243 89 96 25 430. Plus 243 89 96 25 430. Quand Facebook n'a tendance dibinga. Ce que bengo finganga na ko finga yo. Na so ba jete na ko finga. Na so ba jete pi ba toro ba yuma. Tu tombe téléphone oza exemple benga po finganga. Au moins bino kizengi. Minute na ko bomba ko benga mama na kisasa ta so 6 mois benga ka ete to benga na oseka. Et puis ta bo finganga na ta ba commentaire na seka kabina degré moko. No ka gugugu bien nga tendance mo na vai na coin toro moko les gens to finga nonga. Ni mama na likango mo na li baby. Okenda poto ya deve loterie imbécile. Merci beaucoup. Jerry Kobetox, mot de la fin na yo pour notre émission le puis bambote na yo rapidement hein. Mot de la fin ngezaka ki tous les fans ya Karine Mokonzi bo continuer ko soutenir ye afinga ba papa batu ba mama batu na tina ba sexe na bango lokola toucher mama nanga oya bota biso bana nyonso sans papa ya libanda mais ye papa na ye ayebana te na pesi devoir ala biso vidéo ya tombe ya papa na ye soka sali yango ngape na tiki koloba na ye donc ba fano bo soutenir bo continuer ngape na continuer ko finga bino na yende bo finga nga wana bo sala ye bo komisa star po finga ka batu na ba compte privé après ya kokosa bino ke nga na finga ka bango te et puis elo mweza kati na ye oluka ka makambu banda makambu ya kofinga banda yo na nokangisa mutu te
Mike Lokamba kangisa yo okoya kao. Ndeko na biso yo Gauthier Mascotte akangisa ye akosana kao. Akoya malade ndeke. Mais ya kangisa mutu te. Mais maramupe maramo ya okangisa sina publier ngo na Facebook na nabi maramba leta. Exactly. Oyo ke funa mutu apoli. Ezali kabuto kutani na beti yo. Soki amoni ke akobunda te, akobete te bakobunda babundi. Yendenga zaboye, ndenga za na tibera mikuwa. Comme toucher mama ba gérer comme na mitif na sumi mibale. Donc on doit beta na beto premier tour, na tiko mutaka deuxième tour na baki musapi. Voilà. Deuxième message on a kolo baka ki na pesi ba mbote na ba fan na nganyo surtout ba fan na bote ni nga rigueur te ponga pe na mwana mama biso na ondima te mutu moboye un individu moboye afinga ngai na ondima ngote na baito ke na ngobongo na kotika koloba neti mukolo akosenga nga pardon na fingi mama na nga nenga finga ka wera fali Fabregas nde na otiki koloba et puis soka comme une éducation bien age peso kende sala to ozala na parler no bota bana tisiko na age non ozana mwana te mozo continuer toujours ko saka ba bêtise donc ba mote na ngai na Mireille Munangi depuis États-Unis na peso ba mote belé et puis na pesi mbote na Rocard Miezi les mignons garçons na Milouz na pesi mbote na Picho Mwambila yi wako etu wa mankanda machi wa mumenu na pesi mbote na Chi Muluba cher depuis Suisse muto alobi na nga Jerry Kobetox ko ma PDT zalaka yo. Merci beaucoup, merci encore dans mon boss, mon patron, hein, Papa Sibou Mutombo depuis Allemagne. Merci papa pour la confiance, merci encore dans mon réalisateur, Metiti Mansa qui est toujours bon mon émission Kitoko Boy. Dans l'émission Rendez-vous des Stars, Bozaka toujours branché dans la chaîne Amino Congo Check Check TV. Bogozala décidé pour Darling Love Azawanaka pour non ça Labino Moussala, hein, Tokabwani Tsbo check ba check belé, Tokabwana déjà check. Congo check check TV. Yasiba Mutombo, Congo check check TV. Yasiba Mutombo.